Soki olingi o s'abonner na chaîne na biso Les Amis TV, obeti kaka Les Amis TV, okomona chaîne ekobima wana. Mais soki otali mopanzi moko okomona bakomi s'abonner na couleur ya ya rouge. Kaka place bakomi s'abonner wana ofini mosapi na yo temps ekobimisela yo ngonga moko. Ngonga wana ntango okomona yango ozwi lisusu mosapi na yo ofini na ngonga wana okoyoka ngonga wana ekolela nga nga ngonga wana eza ya katoliko te ngonga wana eza ya protestant te mais ezali ngonga ya s'abonnement quand tu t'en abonnes tu m'abonnerais quand tu m'abonnes pas tu m'abonneras et tu l'abonneras encore pour tes enfants tu l'abonneras encore pour ta famille et tu l'abonneras pour tout le monde ciao abonnez-vous et tokosepela elongo tokoyemba elongo nakimi na ndako te derangement Ah, poto bambeto ya poto eh. oyo wana ni split ah, nga ventilateur na nga eza na mpani bebe na bien ozonga kini komi oyebi na butu oboma ye ngai eh, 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 na butu niveau wana yango te moto aboma ye ngai noko na ngai ti ofanda esika moko na banoko respect te bebe lukenga ata garantie nazwa ata ndako na nga ku bebe Eh, yana makambo mosusu fo tosala yango tozalaka kaka biso moko. Mitana moke na tala. Baby, nazalaki na chambre ya bien, mais na libanda na bien. Wana na mwana aobenga. Ah, lakisa ndambo. Lakisaki ye bebe. Ape nalobi nalakisaki yo nabanga ye ti jusqu'au kona mosakoko. Nana balabala ye bebe na olakisi ndenge. Tala ntango etika. Bebe na ngai na bien. Wana mama Ivete Matondo. Continuez, silisa. Yo na so na video ye bondeni. Lakisa ebembe na yo awilo. Ebembe na yo. Lakisa, fungola lakisa. Na solo na Ah, awilo. Na butu na obengo na chambre su yaka. Te bebe zela nazoya obima okende okende na douche. nga nazozelo na sango mpo ya nao nasilana na yo osona nani ebembe na yo ebembe na yo mama boni boye ko kindumba boye mama kindumba boye mpo ya nini olekisa mobali ya moto abala abala ye nga mwasi na ye nga mwasi na ye nga mwasi na ye yo oleki nga na nini mama yo oleki nga na nini oleki nga na nini oleki nga na eloko te ta ndenge oza pembe na yo nga na poto yo na poto oleka liboso na nga nana na kini ta nde naza ta ndenge naza na kini ebembe na awilo ebembe na yo ebembe na yo ebembe na yo ebembe nokufa nyama ndumba ona mwana ke oza na mwana oza na mwana mama respecte mobali noko awilo ebembe no otula Otuna mama awilo abala so oyeba te na kinshasa na mwasi ebembe na okufa ebembe na yo okufa nayebisi ebembe na yo narapa nini onarapa nini awilo ebembe na ebembe na yo to narapa te nga mwasi na ye na kinshasa awa eh, mama abala omona kini nga mwasi na kinshasa bayebi nga partout partout bato nyonso nyonso wana bango bayebi awilo abala ebembe na yo ebembe na yo nafingo mpo na mobali na nga awilo ebembe na yo okufa okufa papa ata yo moko papa ata yo moko ata yo moko papa yoka na nga nazo explike na mwano papa ata yo moko mobali na nga tozala ne ndako moko papa tozala ne ndako moko na butu na bengi papa boyoka loka bokuta mibale ebembe nokufa oyoki ebembe nokufa papa na mwana na yo eh. ndenge epe aza mwana nga mpe na mwana mobali na nga papa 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 o mobali na nga ah, nazala nde ndako moko tobotani mwa moko oyebi ke nga na artiste okoti na tourne sa bakotisa yo kamera aza artiste a musicien papa a musicien sikoyo. Nabota na ye mwana moko, mwana biso Aza aza na artiste, 5 ans. Papa yoka te. Zala à l'aise. Papa, naza na zema un mois. Solola na papa butu, kaka kata video zela te. te. Tika video, tika video ya mona biso, tika video papa. Nde naza boye, na na zemi na un mois. Na butu na ye tolali na ye na chambre. Na hotel. Te na ndako na ye, epa na ye. Yo ezemi na ngai. Naza zemi Papa, na ata yo moko. Ah oui, Naza zela zela wa mama. Ah oui, non, zela te. Papa, Ah oui, non, ah oui, non, zela nga nasilisa. ayebisanga na obota te. Bakosi, toza deja na mwana so olingi toke kote Mama, papa nga naza papa ya papa papa te, naza papa ya juge. Papa na sisi te. Nakotika yo oloba na tala yo, Eh. ye mpe aloba na Sikoyo, tala yo. ntango Sima nango, ntango nga mpe bobotaka na nakoloba. ye olataka coupe oyo papa aza artiste nayebisi bino ke aza artiste boye so olati boye te na concert na bango okota Okota te? Eh, tombe- Lokola- kokata video te kokata video te Lokola ye aza musicien, yo danseuse na bango. te naza danseuse na bango te Boyo danseuse na bango te ndenge ekone. Awa zemi ezali awa wana zemi te. Okabi boni busobe boye ko Allo. Alo, alo, naza mwasi na ye, na mwasi na ye, alo. Alo président, alo, alo, eza na producteur. Eza producteur te. Alo, alo papa, alo Nene papa. danser na Bosepe. Kakadi. Zala yo Papa zela, zela papa, papa. Ah oui, le zela te expliquer. Zela te expliquer papa. Aza président. Nazo expliquer papa te. Akufi. nani? Botie na morgue na oyo wana. Eh, eh, Bah oui, akufi. le na akufi. Solola bien. Oza na souci na Allo. Ah, oui, non. Allo, Ah oui, allo, te toza Akati. allo, allo. Akati déjà. Akufi ni ntango. Ah oui. Papa akosa nayebi ye. Era koni Nayebi soki na akosa loba boye. Ah oui, non. Papa bopesanga Moke conseil. lycée bosangani Zela ezala papa wapi? bopesa biso toli papa to abana. Moke lycée bosangani Aza ezala mobali wapi? na nga. Eh, Papa. zela kasi na aide yo. Dado, Yo na mobali na yo. Papa Mama. sunga biso papa pardon. Tu me prends comme qui? Papa, Naza kokata tata video te, mokolo. tikaka video. Tala. Papa, Omoni oyo yo outi kofinga na video eza mwana na nga Nenete Safi Sadi. Ah! Alaka na poto. papa. Ye moto asalaka awilo akoma awilo oyo bino bomonaka. Partenaire, dada, partenaire. Akende wapi? Epembe na okapi. Papa. Ye na wilo baweli video. Nenete Safi Sadiki baza Mwana kosolola yo. na awilo na video. Mwana yo. Ye abandi kofinga Nenete na ye nazwi kaka video na balusi kaka na taibu namoni Nenete etake tata etake responsable naboyi mwana mu na nga nazongisi na Ayi na raison. Po nene ntango akendaki poto ayeki makolo mike, yeki makolo minene. Okota ayi na raison. Eh. Papa, loba Bon, Nenete mbongo oyo ye na awilo baza koreunir na awilo Dada la nalobisi yo boye tala Awilo zela, Tala, telema oh, na awilo Telemaka tosilisa. Naosolola video Te, croyant ke yokanga. naosolola na ye Yokanga naomiyeba tata te ya ko Nene. oyo naosolola na eza nene so nayebaki ezalaki Awilo. nene senge na kata nga Awilo, nayebika naosolola Awilo. Tata ya abimi na video aye na nsima na nga ntango akomi na nsima na nga bouge na kwapake mondele mpe adeveloppe namoni yango logique Oh, président. nasolola na dada asiliki Awilo, awilo tika lokuta Okapi okobela nde ezali nga azalo ye. Papa, omoni nene ti opo omonika elongi papa aza bongo. Bongo ni ni. Nene oya mwana ye. Bongo namoni ye papa, soko namoni moto aza ye. ni problème nini eza na nini nini eza nini eza leti batangisaka ngo na classe Ni eza eloko te. ekasi Papa aza boye alata bilamba te. Omoni ndenge afiniki boye eza drap. Yaya alakisi leki eloko te. Alakisi ye Ah oui, nyonso oui, ça va. nyonso. papa bande oyebanga dani na nyonso na mwana tosala video ya mutakala Kasi tia. Eh, oyo mutakala. Bimisa video. Bimisa video. nini Bimisa. banda nyonso na mwana atindelanga mo esi da tomonana mitakala Mutakala na nani? Mutakala boye te, Na nene? Bosepe. Eh? Bosepe. Eh? nandimi naza papa légionnaire nakendaka katoliki Mutakala ya- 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 4 heures ya yo- kata yo- kopongi yo- na nga soni te. awilo ti obandaki kosulene neneti wana neneti Aza aza bongo, motaka aza bongo papa. Asali boye, asali boye, asali boye. ye amoni Papa motaka asali ya Nene. bongo namoni ye. Amoni motaka ya Nene. Asali boye ndenge papa asali Boye te, boye. boye te. Asali boye papa. Alongoli nango awa, Alongoli nango boye Aya. akiti tu nyonso tiba awa papa. Ti awa na se. Namoni, namoni. eza la tete pole jeluke Papa, papa, papa. Yo, awilo yaka bosepe obetanga bongo mwani papa obetanga bongo bareje na bango wana obetanga bongo mwani motaka obetanga bongo mwani yo Awilo. Papa président. Yoka soni yo, yoka soni. ozwa motaka ya mwana na nga okende kolakisa ngo na mbanda te Awilo, telema awilo. Osala ye boye, osala ye boye. Akitisi boye. Ata. Papa. Oza na crédit wana. Respecte mpo na mona mutakala mwana o. Mutakala mwana o te. Nanga saloma. Wana position na telefone bosukaki boye. Atiaki mpe bongo papa, atiaki bongo. Tosukaki boye. Tosukaki boye papa. Nene kata. Ata liziba nene. Boye. Eloko. Ezalaki fe. Asuki boye ata liziba nene. Akati boye benga ye nga tata ye nga suki. Awilo obenga mutu te. Awilo obenga mutu te. Awilo obenga mutu te. Bilamba olati ye. Yo loba na ngai tata mwana tata mwasi na bino. Oyebisa ngai aza mwana tata mwasi na bino. Papa obenga mutu te, obenga mutu te. Awilo obenga mutu te. Oza ndeko Marcel, Marceline Elona. Dans la compréhension. Obenga te. Moni. Awilo aza kovivre na mbongo ya poto. Aloba na ngai nene tata mwana tata mwasi na bango papa. Mwasi na ye. Nakomi lelo ndeni nene ataki ebenga ye boye. Mwasi na ye. Alati bilamba te boye. Olakisi moto elongi. Okiti na tolo. Boye papa ndenge kaka bandaki kosala kaka. Awilo na mwasi na yo. Naza mwasi na yo. Mama, yo olobaka te. Toboye na lokwa mindele. Boyo te Awilo. Na matata te tosolo. Awilo, yo ina faute, faute eyali. Nakobela silence te, nakobela yo boye. Oui. Mama, asalaki photo boye. Boye papa. Akiti nango na tolo, akiti boye. Boye papa. Boye. Akiti boye papa. Tika te, boye. Okosi papa kite boye. Akwei boye na se papa na moni na moni. Na moni papa. Batalaka sete, batalaka sete. Wana ekomi likambo. Batali se, atali se, atali se. Awilo okomi na libabe. Otali se. Asali bongo. Otali se. Eloko eza kopesaka mpasi eza nini? Yo ozwi mwasi na yo neneti azalaka na poto. Eloko ezalaka na katikati ya bazenu na ye, oza kolakisa yango mbanda oyo azalaka na kisasa. Eyi libabe. Ayebaki teke nga na oyo lokwa. Oyeba ye teke nga na oyo. Na oyeba ye teke nga na oyo. Azongisa, azongisa. Awilo, na fin, na fin. Mama, fungola telefone. Tika ye, tika ye. Awilo, fungola telefone na yo. Mama yamba ye. Yo mpe longola longola. Oyeba ye teke nga na oyo. Eloko tala bato mibale basala nga na Charlot. Oyeba ye teke nga na oyo te Awilo. Awilo kalongolela mbali. Longola bilamba. Yo papa.